Eleka kitoko. Okombeka le roi de la forêt na mobali. Nasina wa lisekwi na ngai na maboko na yo, loba liloba moko ebikisa ngai. Parce que là où j'étais, on m'a donné l'espace, mais l'espace eza ya Tindika Tchaka. Wana ezalaki featuring to wana? Yoka te, yo opesanga raison, a besoin yopesanga raison. Te, bato baolanda biso. Yo mpe popesa po otuninga po boyeba ete baquestion wana euti pa. Kanda ezanga mosala mpo ozosala moke olia te, mais président, motuka na ebebaki banini, président mwa soutien banini, ozwi moto ebeba, olakisaki obe fier. On est de leader tout près d'un grand leader, le leader de leur leader, le roi de la forêt. Tout ça, un leader, petit leader, bébé, le roi de la forêt. Voyez-moi, le leader, le leader de leur leader. Biso sikoyo toza bana oyo toza déjà na pembe na leader, toza na formation ya leader. Si fidèle internaute sur www.réussite na kati autoroute star kande tomesana oyebisa bino oyo ya biso micro ezalaka na bapine. Totambola mpona olakisa bino makambo, totambola mpona olakisa bino réalité, totambola mpona olakisa bino actualité ya musique, totambola mpona olakisa bino vitesse ya masolo nde ezalaka. Babi autoroute star eza émission ya bastar. So oza star te na kati autoroute star, oleka te na ndenge ya bien. Babi présenté par votre humble serviteur Arthur Playboy, pape de la presse. Topesa bango batitre, bazala baprésident to bayopesa biso mbote na ndenge ya bien na cadre ya idéologie mpe na cadre ya système. Merci na équipe technique mobimba ya Réussite TV oyo baotyaka pine mopepe mpo autoroute de star ezala na vitesse, ezala na makambo nango mpe ezala na balive performance nde ezalaka. Babi Christian Malo liboko trépied, Christian Malo liboko trépied. Merci à mon réalisateur, babi réalisateur 86 000 boutons afinara papa Doudou Eyungu bambota trop, babi mon cordon Gilov international. Babi sur mon plateau toza déjà na Yannick Didu oyo aleka leka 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 aleka leka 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 do sa carrière na ye na cadre ya vitesse, na cadre ya actualité, na cadre ya makambo kaka ndenge ezalaka mpo ya identité ebunga te ndenge ezalaka. Lelo na moke mosika maison mare tomi kosola na ye na mwa moke. Yannick Dindo atamboli na mwa trop lelo na Wenge Musica Maison Mère. Babi papa Dudu Eyumu, réalisateur intelligent, monteur bambota tokasi oza. Babi Christian Marie Liboko Tope, Chadrak David Muketi, Chadrak David Muketi toasola na biso. Donc tolembi western ata baile okokima na mwa mbango. Donc Chadrak David Muketi, héritier Okito, toali kaka ndenge ezalaka. Babi Christian Marie, fungola fungola biso tosololaka na ona invité na biso ya qui je dis bonjour star. Bonjour, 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 ndeko na famille Bota yo tobanda lelo tokaka. Bonjour na yo, bonjour na bafrère, na bapapa, na bamama oyo baolanda biso na pokwa. Bonjour, bonsoir à bino. Donc c'est Yannick Dindo, serviteur na bino, et je m'en vais saluer le big boss, le roi de la forêt, papa Nexus Gladi motema, maman Sylvie Mampata, pasteur Walter biso mateya. Somoni Yannick Dindo likolo mwa mot de vie changé mpo mateya mama pasteur, mama Sylvie. Ezalaki nde te mama mpe nateyaka biso chaque vendredi, samedi sur YouTube, sur Facebook. Kotolanda mateya sobetika mama pasteur Sylvie Mombata officiel okoti. Bongoli motema. Mais mare, kobongola motema, tobongolaka motema na ba chaque jour déjà. Tobongolaka motema na baacte oyo tosala. So nasala acte moko mabe, fona bongola motema, acte wana ekosala. Tobongolaka motema du jour au jour. Yango nayebaka tubela, totubelaka chaque jour, tosalaka mpe masumu chaque jour, parce que nakosumuka ya biso na misu na makanisi, kosumuka ta mosuka na kotala. Normalement tubela eza makambo biso. Comme mwana apesi susu levé adosenga maître Sengi Kingasani toujours na kati ya basuisse, babi Suisse wana moto akoloniza eza adosenga, bakosa ye biso mpe mingi trop. Adosenga maître Sengi, mon vieux, Nzambe apambola yo pour tout ce que tu es en train de faire pour ton petit frère et ton fils Yannick. Odindi oyo katikela nga na maboko ya bato ya mitema malamu ovaka adosenga maître Sengi. Didi oyo atikaka biso bana na ye na maboko ya bato ya mitema malamu loko ba le roi de la forêt, big boss, ndenge azwa ya Didi na mosala na Wenge Musica Maison Mère. Donc Didi oyo atika biso bana na motema na maboko ya bato baza mitema malamu loka badosenga. Donc nazo insiste, maître Sengi adosenga, maître Sengi Kingasani, toujours la Suisse. Donc merci à toi et napesi mpe ba bonjour na bisika azali, sans oublier maître en circonstance moto apesa biso mpe aa besoin bangaka fier makasi. Nzambe so obwaki ete mabe, napesi ye boko, nayebiki on en suivre tout ça. Voilà, donc babi ba initiative ya boye nde toza nango besoin. Mama pasteur si dejima fataka nde ezala biso mpe tobongolaka motema. Papa Bruno, papa Bruno, mosali na Nzambe, na mama Krista Peleo ya bino mpe yango wana, po bino mpe boomema biso na ndenge ya Nzambe, kaka ndenge ezalaka. Yannick Dino, loono Wenge Musica Maison Mère, nayebi te, tozonga na omwa nsima moke. Tubela otiki yango wapi? Tubela ezali Nzambe asala motema comme cour suprême, esika décision sincère ya moto eutaka. Motema soki eponi yo, nani outinini wapi ochange ya vie? Biso bana Nzambe, nous avons qu'un seul choix. Liloba mawa oyo nayebi te, tosolola na mwa mbangu mbangu. Nayebi te eloko nini esali bokabwana na po bato badécouvrir Yannick Dino pas Didier Lacoste mvoi Te. te, napesi ye mbolo. Lokuta. Bato badécouvranga na maboko ya Nzambe na mpe na maboko nao ya papa na biso Dindolo mpe asonama akota biso bana. Bato bayebaki ayebi lelo sikoyo nde bato badécouvrir nga, badécouvrir nga au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère, pas le big boss, le big boss, le roi de la forêt, asalaki. Biso mpe tozwa temps ya kolanda pa Didier Lacoste. Parce que pas Didier Lacoste esengo wana, soki mpena tona monoko moko, tokosaka téléspectateur te, parce que toyebi MC na ye l'effort nga na obenga ndeko nga ya kozwa nga mpona bundela. Ezalaki déjà na baclip kutu. Normalement bokomona nga nde balobaka bomona nga, mais bomona nga te kuna na nomonana, me na nomonana te po kitalatala eleki ya moke. Moni bakitalatala ezalaka mochebe, otala liso koto ozomona te, po otala koto efo tya sikoyo. Ntango otie koto, omoni koto, mais koto mpo omona te. Aloka matoi bamapasa me bamonana te, bakitatala. Parce que lelo tona Wenge Musica Maison Mère, faut le dire, kitalatala mondial, bazomona partout. Te, tobeta mosolo ya Wenge Musica Maison Mère, parce que eloko nini esala olongwa pa Didier Lacoste? Non, eloko esala ezaka mosala. Nga nana besoin avantage, parce que j'ai une voix que le bon Dieu m'a donnée à travers mon autre père Dino personnel, et la voix que j'ai, il faut que je le fais exercer en tout moment. Place naza, parce que place là où j'étais, on m'a donné l'espace, mais l'espace eza ya Tindika Chaka. Tosolola, tosolola ndeti mwa bien, toki mwa maleme, nayebi te, naopesa yo parole. Fa Didier Lacoste, ozwa mwa chance ya titre oyo, clip no ya kanda, nzembo ya bien. Donc tubela oyo nga mona azala na ofan na profite, napesi mbote na Héritier Okito, babi Héritier Okito, charge ya Florence epa lela tubela fort, parce que nayebi te kolongwa kuna mba moko boye. Biso toza na mposa toyeba nde nano c'était comment, olongwa ndeni? Mais c'est ça que je suis en train d'expliquer normalement. Po après bashushu miyake, tomona mba moko ndeka Yannick kolongwa na. Te, tozalaka na bafrère wana tu, bango bakendaka mpo bacomprenaka déjà biso bato mosusu ya grand frère na biso wana. Place tozalaki, leader na biso bamonaki mpo bango, nga nakuta bango. Ntango na ye nakuti bango, tobungi, tobimi, namoniki bacomprenaki déjà biso. Sikoyo tema toyaki, oza na souci ya mosala, mais ntango oyo osala mosala, momoniki non, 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 là où je suis en train de me donner à fond, c'est pas là où tu peux me donner à fond. Je me donne à fond, mais le leader ne se donne pas à fond pour nous. Tu comprends? Tu vois maintenant, eza sikoyo babiloko oyo babengango balia direct par rapport à quoi moi je me donne à fond. Naye na orchestre Kandoleli, toyebana mpo mpona mosala oyo oyo moko, tosala mission, tose créer actualité, tout ça. Je faisais ça pour, pas pour moi, pour l'orchestre et pour moi aussi. Et tant que naosala bongo, en retour de ça, naomonake ce que je vais na mosala nanga ekoma te, ekoma te ndeni par rapport que biso. Biso tosala mosala, leader akende 6 mois, 7 mois. Tu te souviens, je venais chez toi, on faisait des émissions, mais et je, quand tu me demandais ni chantal leader na biso te aza na poto, machin machin, faut ouvrir kaka aki osala mwa mosala, mais akende osala mwa mosala te, aki kovanda ne famille. Kasi yango yango moni ntango nayeba etubele esengaki nalonga po tubele soki naloba vérité, po tubele naomikosanga mo naomikosa te ntina ntango, tu vois. Yango esalaki ke nayosala talaki na binono eza avenir, avenir nanga nakosala mosala moko te kaka nakosala kosanga na masanga na Parfait d'hiver. Tokoma Tony Koko alembe ya biso, confrère na yo, chaque jour toyaka na RTG, émission ya samedi tokobeta, torebetaki jeudi, mais torebetaka te, tokokosa bato. Sikoyo tomoki tokosa bato te, tomikosa parce que c'est bacarrière na biso, baage moto ezoki élevé tota. Entre temps leader wana akendaka nde poto ya na mbala ane kitoko na famille na ye, soit 7 mois, 8 mois, 6 mois, aye tokobeta concert mwa toke, tobeti baconcert. En retour de ça, biso ezali oyo te, bozala basoda, boza bagrand garçon. Tobeta concert boye, ata nde ezala concert owa concert si boyesa wa basoda wa bagrand garçon, wana mituka ti bokundaka deja, tokutana jeudi. Motuka na nga nazwango na relation na nga, relation na kuta eyebaka te kendaka musicien, tu vois, azala nde na bapoto ate ndenge esalama mosala tokamona biso tozwa, nazwa relation na nga na bandenge na nga, bandenge na nga ayebaka mpe teke na musicien mwana ya moko boye, ayebi kosolola, osola bien, donc maosola bien. Ntango esengi fa sola na asola na nga, osala makambo comme il faut, comme un grand garçon. La fille aussi ayebaki banini, atinda motuka, soki na motuka poto ya kutu yayebisaka teka motuka, yaka nzela na motirki, nga nasala nini, nabenda yo oya tosososa foyer na biso. Nga soko nayebisa pembe babi po eza pension na nga, la musique c'est mon boulot, c'est là dans le son, je peux pas lâcher pour nateka motuka nakenza tirke bendanga te na palpita poto mosala kaka na oyaka poto, tosala foyer, tovanda biso à l'aise alokali. Et la fille aussi m'a donné confiance, mais ntango amoni ya na mosala oyo naosala, yaya, motuka ebunde bunde bunde bunde, motuka ekufi, ayebisaka: "Tu vois, je t'avais dit quoi? Là, il faut arranger la voiture toi-même, parce que moi je peux pas arranger normalement, parce que moi je t'ai dit vends, tu peux vendre la voiture, tu fais ça, tu fais ça, tu as révisé obi mosala mosala ebongisi." C'est là où nga mpe na bibi aza na raison, mosala ofe ebongisela motu kanda ezala mosala mpo ozosala moki olia te. Mais président, motuka na ebebaki banini, président mwa soutien banini, ozwi moto wabenga olakisaki obe fier nga na alar te, na alar te, mo eza te mise bosa motuka wana mosala poto yebisa moto nga nasala, nga nazongisela abi moko boye réponse par rapport na sala, mais tala makambo place nasalaka, bazozongiselanga. Tant qu'un grand garçon, naboya pe te motuka lelo tilo ezaka na garage, vana ezaka yanga mpo nazwa moko komisa navandi tatatatatata nayoki. Bon, tokomi na plan boulot, tolongo na plan bamatériel, nga te nayaka mpe makolo esalami naoya mpe makolo esalami naya mpe na taxi. Mais na taxi kono opesi biso banzembo na kati ya orchestre, banzembo opesi biso, mais album eza yanga te, ya kolo orchestre ya biso te, bamisi ya orchestre. Na kati ya album wana biso fo tofuta studio etake sola mpe namona mabe te, nafuti studio, yoka te, bomonake promotion moke etake soda mpe basinga futa studio misi mpe bon nase futi studio 350 $. Epa ingénieur Alex Mboni na 10e électricien Mboni ndeni fosala clip nga mpe kafo nasala clip oza. Yoka te po yo opesanga raison, a besoin yo opesanga raison. Yo mpe popesa po otuninga po oyeba ete bango mpe bayebaki te, bango mpe bayeba yo mpo oyeba po oyebaki te. Bonga mpe natala bi nonono clip lisusu osala clip, namoni masanga Parfait mbango asala clip nga bi aza chacun pour soi, Dieu pour toi. Nga mpe na kimi mbango mpe bakimi bongo nasali clip, clip yango oti oh yo opesanga clip, yo yeba chaîne ya télé, tokelanga tv na bapecho, sala promotion na yo. Mwa ndambo nazalaki nango parce que nga na mosala mosusu te à part musique, natekaka na boutique te. Nga part musique naa na mosala mosusu te, na cope mosusu te, nakenda kosala ka musique. Mbongo mpe nazalaki na bato baosalisanga, baosunganga, nakenda bachaîne de télé na bachaîne eza mwa câble, bato ya libanda mpe bakotala. Moke nafuti, yebi kaka enregistré na bachaîne de télé, soki enregistré ba mibale, misato, 50 dollars, 50 dollars un mois, 50 dollars un mois, un mois. Soki okoki ofuti te, basali efase, fofuta minerval. Parce que tala œuvre, acte oyo nasala, mais nzembo eza na kati ya album ya orchestre te, ya kolo orchestre. Parce que en retour de ça, tunaka leader wana asala yo, yo osali badépense wana, yo azuka nzembo na clip, otiango na compte YouTube na bino. Oyo bacompte YouTube nde tosala émission boso, ekoti bavie, ekomi privé, ekomi sikoyo ye moto aolia mbongo. Nga nasali, nafuti studio, nasali clip, ye azwa na compte YouTube na ye. Ntango bato baotala, ntango nga naoleka na TV, ah, bosabone, tubela, bobeta nini o nini o, bomona tubela. Ntango bato baotala, mbongo ekota poche ya leader. Sikoyo ntango osali nga suko nga sikoyo, ata oyebisi nga, nga na sole fo nabunda, nabundi mpona miteka, yo oteka nga, mais en retour de ça je prends rien. Yo moto ogane, en plus oyo yesu oyebisa, promotion osala moke, fo panzana bachaîne ebele, tandis que soki bachaîne wana biso toza promotion, yo ozoleka, soki mpo babeta banzembo te, po yomelaka na baenregistre, ozoya obetaka moke, obetaka binoni, obeta banzembo na bango, obeta bi ngai biso nga mpe mbongo nanga. Mais yo oleki pa enregistre, obeti yango. Soki ntango ya enregistre ye moko ayebisi nga neti, est ce que naolinga susu orchestre? Naoza su na bolingo na yo. Donc na comprendre mama. Ah, donc biso awa toyoluka ba oyi t-shirt ezalaki ya sika ti ekomi blanc, noir, noir, noir cassé, nzuluki olata super, mona ntango babutu yango na elango, lobi ekomi torchon, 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 tokambo ekatani katani, esaleli obwaki na fulu. Donc nayo comprendre que babiso na kati ya orchestre toyaloba ba t-shirt ya sika ya sika, basali basali basali, ti komi torchon, ti komi bato, ti komi babwaki. J'ai vite compris, moi je suis en train de travailler na nde balobaka na travailler na créativité. Naye comprendre que non, awa nakokola mpe soki akomi ebimi Gael mpe akomi une maman, mwakamwe mwana nanga mpe akomi mama, me nga nakokozwa baresponsabilité ya bana te. Esanga mpe ya lisumu na Nzambe, parce que biso te toluka bana na baluka biso te, biso toluka. Il faut nazwa charge, charge yango nazwa ndenge na question esi bafona location question na répondre bato, nayebi te ntango na répondre bato na fini. Bato nyonso. Parce que biso lelo ekoma osa émission bo ok, non, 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 moi quand je fais une émission, expliquer ka fanatique pas comprendre, même si bato mosusu chaîne na biso acomprendre te. Lelo na Wenge Musica Maison Mère, avant tobetana masolo ya mosika Maison Mère, nayebi te otala caméra, parce que ozalaka mpe soldat pa ya Didier Lacoste, okoki mpe koyede bandeko batikali wana. Conseil nini okopesa Didier Lacoste rapidement so atala? Napesa Didier Lacoste. Ah te, na conseil te, normalement na conseil. Peut-être mpona mo bandeko o bapeti mpe baoya wana. Tu vois, na eloko mpona koyede mpe misika. Nga na mongala iso na iso efabrikaki lokila lokolo osisoyi na we napesi bangala bimbo nga na problème chez biso. Nayebisa biso bateya mokolo te, mokolo bateyaka ye. Barapelaka ye. Mokolo mpe barapelaka ye ti tika mokolo ye mo mokolo comprendre, mpo soko moteya mokolo esaleliki ekomi mabe. Soko oyebisanga botingi mokolo mosusu mpe moto mosusu akoyebisanga ifo nateya nano, bateyaka mokolo te. Mokolo aza mokolo, amona mo liboso na oyo azosala ntango mosusu mpe ayebiki eza mpe bien mpona ye, eza avantage te. Ntango mosusu aba mokolo amonaka eza bien mpona ye, akokonza so amoni bien mabe ye moko. Nga akopesa conseil te, ezaka que là où moi je suis, les gens connaissent, on a déjà tourné la page. Yannick Bino est au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère, le big boss, le roi de la forêt. Toujours. Eya lokola bien bazekokoti babi Ken Moseko, Ken. Biso sikoyo eza lokola bia léopard ekoti po biso toasimba. Biso sikoyo, biso sikoyo kosi eyebana te, biso osangisaka pene air mo Barça, air mo mpe festival tepele, po biso tokipaka te. Nayebi te, Yannick Dindo, okota na wana Wenge Musica Maison Mère ezalaki nde mpo nini? Nano d'abord zela question mpo eyelinga rapide awa. Nayebi te pourquoi kolongwa na oka Didier Lacoste régional, ata mwa bagroupe lisusu te, obeta ata mwa tour bango mpe Wenge Musica Maison Mère. Non, omoni, un grand, Voilà, team, un grand garçon, soki so omoni moto amoni mwa trop deya na vie, azala su te, atatonaka su na calcul te. Ya loka moto atangi nciki trop. Donc soki il fallait osisa université, osisa basecondaire, baprimaire, basecondaire nyonso nyonso osisi, il faut que osisa soki université mosusu G3 osisa. Donc sikoyo okozala so na batâtonnage te, na bacalcul bien, na babiloko moko texte moko. Bandela question boye obi nini po koma na G3? Oza deya na G3, oza deya na G3, mais okatanaki laka ya futa minerval ezalaki te. Sikoyo motu moko boye afuteli minerval, kosisa nciki amonani. Sikoyo ntango amonani, est ce que yo ozala so na bacalcul na nciki wana osalaka so batuna so 1 plus 1, otya 1 plus 1, oza so na bajeu wana te. Okoma donc okomi oyo balobaka tic au tac. Oto batumi 1 plus 1, o bet. So mpona Nini nini? Mpona oyo Wenge Musique eza niveau classe nini? Wenge Musique eza grande entreprise. Wenge Musique ya Maison Mère eza litalatala ya au sommet, ya au-delà. Pourquoi? David, C'est ça. Wenge Musique ya Maison Mère eza entreprise moko boye oyo bato ebele na monde baka libanda tialaki ntina bamise mosusu babeta na baorchestre oyo balotangela nga, barêvaka Wenge Musique ya Maison Mère. Pourquoi? Parce que eza orchestre oyo mo le big boss, le roi de la forêt, aza motema monene, aleader depuis abanda. Bamise bazalaka na orchestre, bayaka kosala. Oloba oyo elobama mpe trop, nayebi te, bato baloba ba 100 ans, mais lelo Te. Bola so basanta te. Nga nalobi santa te. Toke. Nga nazolobaka nde Po tuninga monene ya grandeur ya orchestre Wenge Musique. Yango sikoyo nalinga koma na question na nga: mpo nini ocalculaki Wenge Musique? Parce que ex président na yo na poste alekai kuna, yango olingi bokóma nde classe moko to nde? Wana sikoyo eza babenga yango question polémique. Mpo bato mpena bakomela ya biso bayebi te, Yannick asigne mpena kaka kuna po auta kuna, alakisi mpe abeta mpe na Wenge. Wana question na okotunanga to fo tunango Parfum d'hiver, parce que Parfum d'hiver nde bato balobaka aza na timbre mpenza. Mais Parfum d'hiver mpe asalaki yango mpona bongo te. Donc lopinga mpe nasala yango mpona bongo. Nga natali ka grandeur, donc nauti déjà place moko, natali siko te na grandeur na ndenge mpe tobanda korêver. Tant toka bana mike, tobanda kosanga orchestre ntina ndako ya tinel, tobanda korêver déjà ke ah, nga fona beta na Wenge Musique ya Maison Mère, nga fona aza pembeni na big boss, le roi de la forêt. Po moi le big boss ora, moi le big boss mpena, le roi de la forêt mpena, so so bino oyebi kaka pembeni na le big boss, s'attendre déjà ozwi niveau moko boye neti niveau na yango eza niveau na yango, niveau moko élevé. On, il faut le dire, il faut pas voler la face, tu vois. Lobi nazalaki Yannick moko boye, Yannick Dindo moko boye, mais lelo obi Yannick Dindo, mwana Dindo nabeta na Wenge. Yogo yogo azala pa wera, oyokaki te na nzembo chef Papi Kako eta major, oyokaki te na nzembo chef Papi Kako ndenge ayemba ti chef Papi Kako ayembise bongo seki. Chef Papi Kako comprenait ke mwana aza mwa mayele moke oyo le big boss mpe apesi ye lisu pour formation accélérée ete formation le roi de l'forêt apesi petit wana nde ayebi motu to azoloba yango. Olobi Yannick ayembe mongo te lelo bokomande te. Roi de la forêt, pardon, aka formateur tanda ayembisi mwana Dindo oyo wana. Qui a cru que Yannick Dindo peut chanter au sein de Wenge Musique? Parce que bato ebele bandolobaki cachet wana yogo. Nani ozongisa ngo? Cachet wana, est ce que akokoyemba ngo mena na Wenge? Mpo Wenge toyebi bafuyaka na Wenge, toyebi bafuya, mais cachet wana yogo, est ce que simba, est ce que ayemba mpena tosepela na ye? Bato balobi ebo, mais à une grande surprise, va comprendre que le roi de la forêt formateur ta pecho nde ayebi ta garçon mwana nde ayebi le roi de la forêt formé ta nde ayebi ya baformation de big boss oyo erataka te. Eza baformation oyo jamais rata. On se posa ndenge na Wenge Musique ya Maison Mère, premier jour na Wenge Musique ya Maison Mère ezalaki nini? Non, première, parce que nga, parce que moni lelo la Zamba déjà, il faut pas voiler la face, parce que bayebi que la Zamba ezalaka su te. Nga sa test la Zamba blague ezalaki facile te. Osala test na la Zamba, il faut ozala nerf solide. Oyo napesi bachangi ncobele mbote, napesi badéputé, basénateur ya la Zamba blague mbote. Osala siko test niveau bato wana te. Nayeba jour wana air koloki yabika protection mona. Non, bato ebele bandimai te, mais elekaki to, elekaki to. Okompleka le roi de la forêt na mokali. Nasina wa misekwi na ngai na maboko na yo, loba liloba moko ebikisa ngai. Fani image etikala na bongo na ngai, kaka ya mouchoir ozalaki kopepanga ntango koma suwa ebetaki losela. Etiki bolingo na biso ekomi na la queue. Kaka yo nde moto osangisaka bato, sala nano bila bongo oyeba combien oleka oro mwana oyo combien bakota koma ona mingi bateka mokili mpona na Félicitations. Nayebi te tokende mwa mbangu. Sikoyo omoni le roi de la forêt aza papa oyo soki azwi essouffle nation ti okoma na badegre public ya le roi de la forêt, oconvaincre oyo le roi de la forêt asala le jour nasala te, nasala te na nzembo. Question moko elinga na mwa rapide, nayebi te ndeka elobamaka, est ce que musique ya Congo vraiment etambola na kisi? Te, bakosi. Kisi ya solo ya musique eza boulot. Kisi ya solo eza boulot, parce que omoni au sein du groupe Wenge Maison oyemba nano, parce que nakanga moko te chanteur, nakuta bachanteur ebele, comprendre o mpe toyebi na bango formidable, baza mpe bameilleur, bayembaka mpe malamu, ocomprendre. Donc sikoyo po osangana bandeko wana, yo kopesa yo nde balobaka ke pesi bapesi yo, kopesi kozala na boulot ya kisi te. Mpona topesaka kisi, topesaka mosala na Wenge na namona te. Toye na rep oyo bando constate bapuissance na ye, abeti moninga oyo baconcentre ye abo te. Toyaka mpena po aconcentre voix na ye, intelligence na ye na travail na utaka ngo na ballet. Po avant toya tosangana, yo moko fozala na badomicile na ballet, totravaillaka otango oya to bapesi ah to bana nzambe toke chef apika ko état major bien, chef na biso bikori, chef de répétition bien, nde bapesaka biso temps toke nzembo, temps tobandi, chef apika ko apesi toke toyemba nzembo mpo boyemba obie kingani kingani, toke bino boyemba toke. Siko ntango oyemba bongo eza kisi te. Faut bisa voix, faut pomper, faut pesa énergie oyo ozalaka nango. Siko soki oza nango te, mais ozala wana, faut ozala nango, eza kisi te. Question moko boulot. Orépondre biso eyeka mwa rapide awa, nayebi te, explike biso 12 na Wenge Musica Maison Mère ezala nini? 12 toyokaka 12, osala ye 12, 23, soki 42, ezalaka nini na Wenge Musica? Nayebi na kongo te. Nga mpe ntango mosusu babeta. Kobeta to? Nga mpe yango nalobi te. Nga mpe na 12 depuis nakota Wenge natikala nango oyebi. So mpe babetanga 12, nayebi nanga te. 12 yango ezalaka nano? Ke na 6 nga mpe so babetanga 12, nayebi nanga 12 yango nde ezalaka te. Nayebi nanga mpe 12, nayebi nayokaka kaka oyo 12 12 nde mpe nayoka nde mpe, mais ko ndenge ezalaka oyo so bapratika yango nde so basala yango, nayebi te. So mpe nga mpe babetaka nga 12, pas de problème, mais nga nde na miyebi, nayebi nanga 12 te. Na Wenge natika namona nanga mpe 12 te, mpo nayebi nanga yango mpe te. Nayebi te so ezalaka, mais 12 mpenza nayebi te. So mpe babetanga yango mosusu mpe nayebi nanga, mpo eloko oyebi te, ata babeti oyeba babeta mbeti. Nga mpe nayebi nango te, nandimi mpe te 12 yango ezala. Yannick Dindu, mpe ozapaka na palais, ozape mwa rapidement boye, motu nini osantaka mpena ke frère oyo na baprésident te, frère oyo? Badanger, ah, baebele. Kotangela biso ata mwa 5, 4. Mwa 5 déjà. Te, tolongoi na Wenge Musica Maison Mère. Te, so tolongo na Wenge Musica Maison Mère, ebebi mabe po jamais nakobanda. Biso bayemba babe ya wana ezala lokola kokotela Wenge Musica. Te, kokotela te, parce que bato tu baolanda biso bacomprendre. Eza kokotela te. Otanga na Wenge. Te, eza kokotela te. Soki mpena bachanteur. Biso totya 9 jusqu'au 5 da ya Wenge Musica Maison Mère, tangela biso jusqu'au 4 ya libanda. Te, 5 na Wenge eya mpe moke po bafrère. Artiste basala mosala. Normalement pas de problème, mais oyo nga nakoloba na Wenge Musica Maison Mère, oyo to ayemba simplement aza bon, aza soldat, tu vois, na boulot na ye, na voix na ye, na performance na ye, aza bon, aza soldat. Parce que soki otie sikoyo ke bamasa mosusu baza ebele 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 ebele, baza ebele, baza ebele, bayemba. Bawata tomona kuna, ba Olivera. Vada neti frère nanga Olivier, grand chanteur, esepelaka fort. Wana natangeli yo. Te, yo tangeli nga, me nga dana na balotanga ntango otangi wote fa otikala nonga monanga balotanga yo mosiko otangi ka liboso. Sekela takalaka président Wata, Fabregas. Epa Fabregas namoni neti masanga Bekam, mon chanteur, namoni mpe masanga Messi. bon bon chanteur, aza chef d'orchestre. Namoni su nani mosusu bayembaka bien, baza ebele wana. Ba Déplique. Ba Déplique, namoni frère na biso mo asalaka balikolo, asala vocal na nzembo ya Déplique, ayembaka bien, azalaka mpe chef d'orchestre. Pa Robino. Pa Robino nde bachanteur nono, chanteur no base démarqué te. Pa Robino ete base démarqua chanteur moko. Pa Robino asaka deuxième fois, ayembaka deuxième fois, ayemba mpe na nzembo moko, ayemba mpe na nzembo moko, azalaka deuxième fois, bayembaka bien. C'est un bon Équation. Voilà, Équation ye wana, c'est un bon artiste. Nasepelaka na voix na ya mélancolique mwa kitoko. Ouais, surtout ye susu wapi wapi? So bane bakonvekaka wato lobongo te mokie. Bakonvekaka nga te. Misiki ya mpasi, misiki ya mpasi te, misiki ya mpasi, misiki koloba na moto akonvekaka nga te. Non, nakomi leader te mpona bato balobaka na bato baconvaincre. Faut zala leader. Soki okomi leader nde okoloba ya convaincre nga te, po mosu mosusu bakoya mpe na yo comme ando convaincre, olobi te comme soki oencadre basali. Tolanda Café Room alobi kozala da pembeni ya le big boss, le roi de la forêt, oza deya leader. Donc bato tout bazala na Wenge Musique. Oui, on est de leader tout près d'un grand leader, le leader de leur leader, le roi de la forêt. Tout ça, leader, petit leader bébé na le roi de la forêt. Vraiment aza le leader, le leader de leur leader. Biso sikoyo toza bana oyo toza déjà na pembe na leader, toza na formation ya leader, toza na bapetit leader topembe na le big boss. Oui, aloba ye mabe te. Café Room nde papa napesi ye, grand chanteur Café Room. So naye na Wenge Maison, motanga ba Café Room, tomona batomona banicodème, omoni, tomona bajeni atula, tomona bamishika, baparfum d'hiver, tu vois, tomona bachampate, barosil, abon chanteur. Pourtant do oyembi place le roi de la forêt azoyemba, yaya keba, oza chanteur, oza baventure te, artiste bango wana. Tomona babasele baza ebele ebele ebele, tomona basatellite. Faut mekana korappeler biso, toaka na page mo boye, paragraphe mo boye moke, tobenga yango live performance. So tosoli na Autoroute des Stars, tosolisaka mwa musicien to apo totikelaki micro, mais oyo tosenga mpo ngana obima na plateau. Mais oyebi ke émission ekende suka le 22, parce que émission mona. Biso totikeli mpena micro. Mais ti yo fozala na plateau, mais yo esala na artiste nayembi ka mbala moko mpona ngana. Sikoyo live performance eza taba na saki te. Biso ozala so toyambi musicien, totikelaki micro, donc totikeli mpona. Ya dosenga maître Sengi Kingasani, toujours na Basuisse. Naposa orappeler biso vocal osala na chant ya chef Seboni ya machine. Mama Linde Énergie, losavo mosape makimisa wana motema, wana motema. Akimisa pe. Mama Linde Énergie, mwasa pembe, aza pembe loba lituma me motema. Papi Kakol Sebono, chef na biso. Sikoyo chef na biso Papi Kakol, ntango ayaka na nzembo na ye Victor Bosuku, titre nango yango wana, chef na biso akomi bien: bakosaka nga, azoflashe crédit na coin, nzoka komi na batware mame viande ezosasa makunde mame basalaka sambla. Soki baye akoma kokosanga, kendeko na ye nzoroka nde ebanda nanga mame mame bayibinga langwe mame. Chef Papi Kakola komi bon. So yo etaki un artiste ozwi formation par le roi de la forêt, accéléré ya show ya mbangu mpo batala performance na yo na ye. Sikoyo oya kaka na binanga rebelle, accident na nzoto ya moto, ocomprendre na ye wana. Napesi makambo par rapport à makambo etaki un artiste, il faut napesa makambo na nga. Le roi de la forêt penati yango wana poto eza bilia ya chabi, parce que fona chabi ndenge moya kaka na binanga rebelle, accident na nzoto ya moto, kashakoma lagomi, Sandrine Maua, la fleur tempête, matondo Papi James seri oke lokola mungu elimwaka na bilei, lokola bougie esilaka na chandelier. Lelo moyebo nango kobima na horizon yo wana okere. Adosenga maître Sengino Rabongo Noël Ngema Ngebe Ngebe Osco Bajou Excellence Ngema Ngebe Ngebe Ngoyi Mosoko Ngebe Ngebe ya mama Esther Excellence Nanga Mbungu Fumwa Banga Moyo Maro Maro Tolela tolela babi question suka. Le roi de la forêt, merci. Tokoma biso de la suka. Merci. Merci. Le roi de la forêt, biso tosengeli. Merci le roi de la forêt mpona formation oyo ve apesaka mpo nazwa yango chaque jour, mercredi, jeudi nazwaka formation, parce que mosala tobakisaka chaque jour, du jour au jour toolaka, tolamuka, tobakisaka. Merci vraiment depuis poso. Question suka, tokota na kati ya yo, orépondre biso kaka précis: souvenir no ya mabe na musique bando banda ti lelo? Souvenir wana mabe ezaka mpona beta pembe na leader mo aza ignorant, neti leader okotangela nkombo ebenga mposo natangi nkombo ekomanga na longi mabe place na wuta wana. Souvenir mabe yango wana kaka kobeta na orchestre ya grand frère na nga wana, eza mama na souvenir ya mabe. Pourquoi? Parce que Te, wana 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 esuki wana mabe. Babi sombele suka bisanga bolobo suka bengu eleka nde tomesana oyebisa bino na kati Autoroute Star, toyambela bino ka bastar. Babi Christian Malongi Kokote. Merci à mon réalisateur monteur, babi papa Dudu Eyumi, mboto to place ozali. Babi mon cordon Gilov l'international, merci mpona bapasa nord, merci mpona bato abonnement ezaka bosololaka nde bomesana osola nde toyebisi ya bino libanga ezofele. Babi Christelle Ngasi, mama Sese Divine Balinga, Divine Balinga, Balix Carmel la Camerounaise, babi Igenzau konza Paris, bambota to place oza ve nanga Thierry Pierre, Alain Kembela, Kevin Presse Mambo, Hervé Fashion Mambo, babi Kevin Presse Mambo, Hervé Fashion Mambo, Riva Mambo, bota to place oza. Babi drapeau ya Kongo na kati ya Afrique du Sud, ve nanga Rufelongo international, Joe de Christ Soda Makasi, baboyi kolia mpese me basimbi ye na maboko. Masa na ngai Joe de Christ, merci na babone nyonso ya Réussite TV. Bocontinue kosabone kaka ndenge ezalaka, bokomela biso te kaka bokomaka toza babe mwa oyo eza libanga ofele. Igenzau, bambota to place oza. Babi masa na ngai Lusia na kati ya Allemagne, bambota trop. Babi live performance taba na saki te. Soki toyambi joueur, tobwakelaki ballon. Soki toyambi musicien, topesaki micro. Yannick Bundo.